Te bandeko nyonso bozwi okasyon pe libaku ya kolanda biso na chaîne na bino bo lingaka mingi chaîne oyo pesaka bino information ya investigation na temps réel awa lelo toyeli dossier ya Jani akufi to perdre oyo azali moko ya artiste na kati ya mboka na biso vraiment lelo tozana mawa ya kupesa bino information oyo pe tozana pasi na motema parce que ya Jani a tiki biso ba oyo nyonso tout toyebi bien ba oyo nyonso tout tozwa ba opportunité excusez ya kolanda ba image na ye pe ba film na ye parce que à part que la kaka acteur simple à bandaka pe ko composé ba oyo to bengi ba théâtre pe ba série oyo to landaka na mboka na biso ya Congo ya Jani ya sali mosala makasi na kati ya mboka oyo Congo vraiment to sana mawa pe pasi tango tozo communiquer message oyo vraiment bande ekonangai on c'est net moma bande konangai vraiment oyo tozali na chaîne na bino oyo bolingaka mingi ezali MDM ONG TV ezali chaîne oyo ezo édifier bande konyoso tupezo pesa information na temps réel lelo masolo toko solo lande ezali yangwana pe toko pesa ba révélation na oyo Italie liwa ya papa oyo artiste na biso oyo tubengi na kombo ya Jani bato nyonso tout ba ibie ya Jani oyo a composé la biso ba film ebele a contribuer vraiment na kosekisa biso parce que koseka pe zo contribuer na oyo tubengi santé zo contribuer na vie ya mutu nyonso tout oyo a vivaka bandeko na ngai on se net moment Kinshasa pe poto eza ya kopela moto parce que bato nyonso tout parce que biso toza sur place pe tozozwa kaka ba information na ba oyo baza sur place esika matanga ezali pe esika bato oyo bazolela mowei pe awa na Kinshasa tokosala effort tokoma na oyo ezali na famille na biso oyo ya Jani bandeko na ngai enfinet moment balobi motu oyo abomisi ya Jani ezali mwasi na ye oyo bazalaka na ye ensemble mwasi na ye oyo bakendaka balongwaka kincha alongolaka ye Kinshasa awa amemaka ye poto mwasi na ye oyo bafandi bambula ebele mwasi na ye oyo babalana na ye mwasi na ye oyo babota na ye bana misato nde motu abomisi ya Jani nde motu akotisi ya Jani na mabele nde motu asali lelo tolela pourquoi ya Jani akufiri tozopesa ba révélation par rapport a ndenge toyoki bandeko oyo bamona sur place ya makambo oyo esepasa na famille ya Jani na mwasi na ye oyo tobengi na kombo ya Labrine parce que motu nyonso tout batie Labrine wana moto na motu batie ye moto na motu parce que balobi ye nde motu abomi ya Jani ye nde motu akweisi ya Jani ye nde motu akweisi artiste na biso ye nde motu abomisi ye parce que ba façon na ye ya kosalela makambo yango nde motu ebomisi ya Jani bandeko na ngai tokoti mbala moko na histoire ya masolo oyo ndenge ezoloba mape ndenge bandeko nyonso bayebi ezali parce que balobi ya Jani bafandaki ndako moko na mama Labrine baboti mwana ya liboso baboti mwana ya mibale baboti mwana ya misato oyo azali ya suka après kofanda ndenge bafandelaki na ndako mwasi akomi kodekone mwasi akomi kokonza mwasi akomi kozwa badesizion oyo ezali ya mobali parce que
bato baza na poto baibi bien ndenge ba famille ezali na poto kuna parce que moi si soka lobi di kambuboye soki meki ko contester akoki pe ko bengana yo soki bosoyo kana ni bien ta koki ko funda yo tango ko funda yo wana l'état akose akozwa en charge oyo ezali makamu na yo soka lobi acha olibanda akocha olibanda olanda oyo yo mobali olobi te eza ndenge te toza na Afrique awa na Congo na Afrique ke mobali nde aza mokonzi ya mwasi ozoloba makambo nyonso mwasi azoyoka yo soki mwasi na yo akomi na ye koboya yo aza pe na droit ya kobengana yo aza na droit ya kobimisa yo libanda ya ndako tandis ke bato lokola baya jani boye baza ba miroir bato lokola baya jani boye ba bato oyo basala bakombo tango makambo nyonso tuwana ekomaki kokomela ye place ba souci na ye ebandaki yango wana place ba estomac na ye ebandaki yango wana place ba tension na ye ebandaki yango wana bandeko na ngai la brune abomisi ya jani ata soki biso toboyi koloba ba bisusu bakoloba kaka ke la brune ndenge yende mutu abomisi papa jani la brune nde muta kotisi ya jani mabele la brune nde muta sali ke lelo to lela la brune alelisi Congo la brune alelisi Afrique la brune alelisi poto mobimba bazo lela na kombo ya la brune parce que biso to marcher ba mote to koloba kaka oyo tokoloba kaka makambu oyo ezoloba makuna tokoloba kaka makambu ndenge bandeko na biso nyonso tu baza kuna na poto makambu azoloba yango mpe biso tokoloba mpe bainvestigation ya information oyo bapesi biso yango badetail mosusu oyo ekotikala tokoyeba nini tosala tokoma sur place na famille oyo yaya jani tokokoma na famille oyo artiste mpo toyeba badetail nyonso tu complet par rapport à Yamakambo Oyezoleka, par rapport à ce qui se passe sur place, la famille Ezolobani, parce que photocoma vraiment sur place, la famille Ezolobani, même pe batemisusu Oya famille Jani Obazana Poto sur place, balobi kaka mdengeto zoloba, parce que la brine Azalaki vraiment na comportement moko bizarre devant ya Jani Azalaki na comportement bizarre devant papa Jani Azalaki na comportement moko ennuyant parce que oyo ekomeli papa Jani lelo yango pe ekopesa pe misusu artiste na biso misusu mayele ya kosalela makambo autrement ya ko bongamaka bien parce que lelo okozala na mwasi na ya ndako lobi pe makambo eko changer ndenge ya Jani changeaki ebandaki bien bandeko na ngai na yebisa bino lisusu makambo oyo ebomisi ya Jani akomaki kosoupsione que la brune a komi ko tricher ya Jani akomaki kosoupsione que la brune a komi mal entouré parce que bantourage oyo yango pezo eza parmi babiloko oyo ezo boma bafoye mingi mobali soki azo entourage mabe ezali mabe mwasi pe soki azo entourage mabe ekoki kopanza famille yango eza parmi ba elements oyo ya Jani banaye ko détester pe koyebisa la brune atika bantourage atika baninga oyo yazo mona ke baza bien te po na ye parce que yaza marié azo kangama na baninga oyo ya basi ba oyo ba balate ye azalaka na bango ba bimaka na bango bakendaka ba place n'importe quoi basalaka oyo bango balingi c'est pour cela ya Jani akotaki ba souci ya Jani akotaki vraiment ba souci bandeko na ngai eye kokoma que baye ko comprendre que ya Jani aye ko comprendre que la brune a komi ko bimana jeune moko ya chigolo a zuelie la brune a zuelie la le plus jeune yango ezali parmi ba element oyo ebomisi ya Jani parce que oyo
makambo oyo la frine asali ya jani ezali vraiment il peut si pas si pe mawa et peut si souci na motema et peut si pe mayele na ba oyo bazali bartiste na biso ba oyo bazali ba marié ezo pesa mayele parce que tango bozo fanda kana mwasi ndako moko il faut pe kozalaka mayele ya kolona ya kobomba pe ya kolieba ndenge nini lelo soki esimbite na kosuka api lelo soki esimbite to kosuka wapi c'est pour cela yango wana eloko pesi ya jani pesi est vraiment ba tension pesi est vraiment malade pesi est ti ememi na liwa ba estomac. Oui, bande konanga itango oye eye kokoma séparation et salami ya jani na la brine place nde et pesa ki lisusu pasi makasi parce que ya jani azala ki lisusu te na moyen ya ko se défendre ya jani azanga ki position parce que instabilité eye kokota na vie ya jani na ndenge batu nyonso tu bayebi poto ndenge ezalaka soki instabilité koti na vie ya mutu parce que mutu oyo azalaki deja na famille amesanaki na libota na ye amesanaki na bana na ye ku privé ye deja ko privé deja bolingo wana ya bana ne ko privé deja ndenge amesana ko fana na famille na ye pe instabilité tango ye kokota na vie ya jani akenda ko futela ndaku oyo ezali ya chambre donc chambre na poto ko futela deja chambre na poto ezali deja loro moko ya pasi parce que soki otali na niveau artiste na biso azali kofutela chambre na poto atali na ba entourage na epe ba petit na ena ba ninga na ndenge bazali donc kofutela ndako na poto ezali eloko moko ya son kofutela chambre pardon na poto na niveau na ye na niveau na ye foto lo babia na niveau na ye, na niveau batu misusu sava na niveau na ye kuzua kofutela chambre na niveau ya poto ezali likambo moko ya soni parce que soki otali ba oyo babengi ba collègue pe ba petit na ye na même ba fanatique na ye na ki encore plus loin parce que azali mutu moko ayebani ya kosakana te asala besplat na théâtre ya Congo na ndenge ya kosakana te komona kokota deja na ba faiblesse ya kolouer chambre donc akomaki kolouer chambre ya Jani akomaki kolouer chambre na ndaku ya batu donc avant asokola batu wana il faut basisa makambo na bango nyonso tu oyo bakolinga basala après ye akoya kosala oyo ye akoya kosala après donc bango basilisa ba makambo na bango nyonso tu soki bakosokola basokola ye akoya kosokola ta mutasuka parce que eza ndaku na ye te eza nde azolue chambre batu nyonso tu bayebi vie ya kolue chambre na poto ndenge ezali donc ya jani akomaki ti na niveau ya kolue chambre ya jani akomaki ti na niveau ya kozanga ba biloko mosusu oyo ye na niveau na ye akokaki lisusu kozanga te parce que instabilité eyaki kokota na ndenge ya brutal instabilité totale kolongwa na ndaku tango séparation oye kosalema ye alongwe na ndaku oyo ezalaki ya ye na mwasi na ye tango eye kosalema bongo instabilité eye kokota na ndenge ya kosakana te instabilité ekoti na vie ya jani instabilité wana yango nde eye susu kwamplifie ba maladi tango lisusu aye koyoka ke la brine na gene oyo wana basangage bakomi ndaku moko tango aye koyoka la nani genome wana oyo akomaki mobali ya mwasi na ye baye kokoma ndaku moko yango wana nde mutu eyaki kopesa vraiment lisusu pasi na ndenge ya kosakana te parce que ya jani aza parmi ba ikone meme na kokende plus loin ya théâtre ya Congo bande konanga ina bisabino en ce net moment ndenge na zulu ba awa binonyo soboyebi niveau ya jani azalaki na théâtre na biso ya mboka Congo bande konanga boyebi niveau nini azalaki
ko mona ya jani ko koma na banivo wana yangonde izalaki parmi babiloko epesaki ya jani lisusu ba souci ya makasi donc yango wana bande ko nyoso tu baebi communauté congolaise nyoso tu eebi ezo insiste pe ezo lo balabrine yepe il faut alanda ya jani parce que ayoki si ya jani nzoka nde lisusu ezalaki lisusu likambo ya pasi parce que ya jani akufika ka normalement te na ba souci ya kokanisa ayaki komitia singa o babenga komidiembika ya jani amidiembika kilikolo ya labrine ya jani labrine apesaka e condition que labrine apesaka ya jani condition que asolol akabwana na batu nyonso tu avant bango mibale bazongana akabwana na batu nyonso tu bango mibale avant ba continue makamu na bango ya bolingo botala likambo ya somo pe ya pasi bandeko na ngai la brine normalement aza mwasi moko akoki kozala lapide mais moyen to lapide eza te parce que biso oza na kati ya Kinshasa toizwi kaka ba information nyonso tu ya investigation epesi vraiment mawa pe pasi parce que la brine ayaki nde na vie ya jani po abomaye po abomisaye epesi biso vraiment pasi makasi tokoloba kaka makambo oyo tozoloba ya investigation pe tozoloba makambo oyo ezali vrai parce que condition oyo la brine apesaki ya jani asolisaka lisusu bato bayebani na donc relation oyo ye ayebani nango na oyo ya jani ayebani na bango nde bayebana kala bazalaki na ba relation oyo bazalaki nango na batu oyo pe bayebanaka na bango bayebanaka na couple na bango pe mwana mwasi oyo apesaka ya jani condition que ya jani asolisaka lisusu batu wana te akabwana na batu wana toboyi kosite bakombo na bango pe toboyi kolobela bakombo ya batu wana oyo la brine alobaki que ya jani asolisaka lisusu bango te bandeko na ngai ya jani asalelaka makambo oyo la brine asalaka me fuka nango vraiment ifuti kaka ya jani la mort epesi biso pasi pe mabandeko nanga soki ezaki mbalano ya liboso okutani na chaîne na biso kozanga te kosabone oklike na cloche ya notification like partage commente vraiment okorate ba information na biso te ya investigation merci beaucoup mama Nicole Etumba merci beaucoup le pasteur Stallone Rema Bisengo merci beaucoup na bandeko nyonso tout ba congolais nyonso tout bolandaka biso partout dans